Alléluia. Alléluia. Nani mokonzi? Nazoyoka yote. Nani mokonzi? Namoni Yesu ana boloba ngoko na Papa Blaise. Po ayoka ke Yesu. Loba penza Yesu ana ye moka ayoka kikuna bazokumbisa nga. Nani mokonzi? Amen. Zamba zamalam. Zamba memi biso na dimanche ya lelo. Pe akomisi biso na ngonga oyo poto yoka liloba na ye. Tokangi miso esika tozwa mi poto bondela. Topamboli yo mosantu na lola. Likolo pese simba mepai na yo. Zambo yebaki ngonga oyo Seigneur tolinko yoka yo. Dispose moko na moko. Seigneur, fongola matoi na biso. Pe mitema na biso to yamba yo. Suka na ko yamba te to bomba ngona mitema. Esuka kaka na ko bomba te mokonzi to chango na misala. Wana Seigneur bota mbuma. Ngai pe na kokate libosa peple na yo. Kokisanga na za mutapamba mokonzi. Pe sangai maloba na transmettre na peple na yo. Na telemeli evre nyonso di mal. E yaka na tanga mateza la mosika na kombo na yo. Na rete mi pepe nyonso banvutema. E yaka mokonzi na distraction. E yaka na lolenge na yango mokonzi. Ezala na pouvoir te na esika oy. Na beleli reni na yo. Di début jusqu'à la fin. Estimba me pa na yo. Na kombo na Yesu ndeto lobi. Amen. Amen. Alléluia. Nani mokonzi? Dimanche ya lelo thème na biso tozo salela. Balobi nani ateka yo pe nani asomba yo. Alléluia. Kita vandi, kita achete. Sous thème na biso tozo salela. Bilaka ya nzambe. Alléluia. Nani ateka bomoi na yo na monde des ténèbres. Na molili. Nani oya somba yo aitilizaka yo na bomoi na yo. Yo tikala etiketi ya pamba. Alléluia. Nzoka ne bomoi no si bateka ngo. Nani yango azwango po ateka. Kuna bateka nana sombango, nana manipilaka yo, otikala na yo desa pamba na mokili. Alléluia. Nzoka ne laka ya nzambe za kati na yo, esengeli yo zala o sengeli yo zala. Me bateka yo quelque part okoma na yo lokola, mutu pamba. Alléluia. Alléluia. Oza mutu pamba te, loba na za mutu pamba te. Loba na za mutu pamba te. Alléluia. Toza batu pamba te, parce que nzambe apesa mutu na mutu elaka na ye. Alléluia. La promesse de Dieu. Nini nzambe a prometa yo. Ezana ba misu baza awa baza ba pasteur. Ya basi pe ya mibali. Ezana ba misu baza ba sale ya makasi. Ezana ba misu se sengeli ba abota. Mabota si ba yiba. Ezana ba misu se sengeli azala na musala. Etwali wana balongola. Mwaye bazwaye na musala. Ezate. Oturuna kakaka lokola mayo to bengaka. Bana bakenaka peche. Mayo salaka bobenga uni. Oh. Tourbillon. Na kikongo balobi nito na lingala. Kizinga. Alléluia. Donc maye turuna kakaka wana ndenge vina yo eza. Nzoke esi bateka yo kala. Esi basomba yo, muto asomba yo, amanipilaka yo. Asalelaka etwali na yo. Alléluia. Ba misusu pe tokenda komiteka kaka biso moko. Tokenda bonganga basalisa yo nzoko ke komikangisa. Alléluia. Ba mone etwali na yo ale bazwi yango atie na bakisi na ye yango azosalela na ye. Ezana ba misusu tozana ba cimetière bakanga na bampungu na bandako ya batu na ba toilette bakanga bampungu etwali na yo moye marché ezate. Alléluia. Tokomona ngo na Genèse chapitre 18 verset 10 à 14. Genèse
chapitre 18, verset 10 à 14. Toleki na Romains 9, 10e verset à 12e verset. Romains 9, 10 à 12. Wana motangi atangi potofanda. 12 ans, 15 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, 70 ans. Est-ce que matrice est à quitter? Alléluia! Allez, la moussa moninga aza pembeni na yo. Yebisa yo siko yo kako bandi kolala. Est-ce que matrice balongola? Metala bafandi dire. Mobali na mwasi na ndako kobota. Alléluia. Oya yo ekenda wapi? Ali Nzambe alobi na Abraham sima ya mbula moko kaka na sanza oyo tozali nga na kozonga epai na yo na ndako na yo e na kokuta Sara aza na mwana moba. Alléluia. Alléluia. Nani mokonzi? Yesu. Lisolo eza nini mwana na Nzambe? Abraham ayambaki Nzambe na ndako na ye. Tanga moni Yesu azotambola alobi te mokonzi okoleka epai na ngai te bongo ifo fanda na pio na nga bisika nga na pemaka na se ya nzete kango nana sombango nana amipilaka ngo mwana na Nzambe me yebaka elaka na Nzambe epai na yo ezali eza na mokolo kaka ekosekwa mokolo yo ezali oyo okolamuka na nkunda. Alléluia. Esika babomba yo bakolupe yo. Loba bakolupe ngai. Loba bakolupe ngai. Bakomi mibange. Allez, Sara azoyoka makambo bazoloba. Ah, ngana komi mobange bo. Est-ce que na kombota lisusu? Alléluia. Tokei papa. Yango wana aseki na se ya motema. Sara azoseka na se ya motema. Amilobi ye moko. Nga na komi mobange. Na kozala suna na posa mobali. Ajonga na komi. Pe susu mobali na ngai asi akomi mobange. Mobali na nga koli boy. Bongo yao atuni Abraham. Pona nini Sara aseki pe alobi? Nzamba atuni Abraham. Ya solo na komi mobange boy. Likambo moko ezali o ekoki kosala yawe na makasi. Nani o akoko leka Nzambe na makasi. Alléluia. Likambo nino ekoko salema koleka o Nzamba salaka. Sara seki Nzamba tuni Abraham. Pona nini Sara seki? Pe alobi akomi mobange. Ngai ne Nzambe mutu nazoloba. Alléluia. Ngana lobi na ye akobot. Ye azoseka pona. Mwana na Nzambe luka elongi na Nzambe. Luka esika etwali no ekenda. Kota mabondeli oyeba nana teka yo. Oyeba bateka yo epai na nani. Nana somba yo mwana na Nzambe. Wape etwali na yo ebomba ma. Sara aseki ye moko. Alobi ajonga na komi. Mobali nanga pe akoli. Tokobota mwana ko uta wapi. Nzamba alobi pona nini Sara alobi makamba boyi. Toke kita na se sukisa papa. Kaka na tango oyo sima ya mbula moko. Ya wazoloba na bango. Epai na yo pe Sara akozala na mwana. Nzamba insiste epai na Abraham. Alobi ata aseki mengai na mbula ekoya na sanza otozaka kana koya lisusu epai na yo. Ndenge na lobaki Sara na kokuta ye na mwa. Alléluia. Elaka ya Nzambe avant yo botama Nzambe se ayeba yo. Avant yo yana mokili Nzambe se proposa o esengeli yo zala. Nani ako frene yo. Tala musala na yo. Ba entreprise na yo etambolaka te. Nani abinela ngo, nani ateka ngo, nani asomba. Mwana na Nzambe. Esika bateka yo maloba wana eleki maloba Nzambe te. Misala na bango eleki misala ya Nzambe. O Nzambe aloba epai na yo kine kokokisama. Alléluia. Alléluia. Parce que yo botama Nzambe si ayeba yo. Koleka bao bakanga yo. Bango bayeba yo tangu yo zaka kana mokili boy. Mais Nzamba yeba yo uta descendance na yo penza na libuma mama na yo.
esi bayeba yo. Nani ateka yo, nani ateka bomoi na yo. Nani ateka mayele na yo, nani asomba yango. Nani asalelaka etwali na yo. Babomba yo na cimetière, balobi yo kobalaka te. Okobotaka te, okosalaka te. Men Nzambe asire Sara na Abraham alobi ete ngai na kei na kozonga epai na yo na kokuta mwana mobali. Mwasi azalaka na zemi te, ayebela ndenge nini ke Sara kobota mwana mobali. Alleluya. Men na bomoi na ye eloko kotia na mutu elaka ya Nzambe erataka te. Bana na Nzambe muta mokili akosa yo me Nzambe akosa yo te. Po Nzambe soka akosi yo mbele oza na mokili oyo te. Men ndenge oza ao toya na mokili tozalaka na biso bachansa biso nyonso. Me mokili boyi biso. Alleluya. Osala mabe, oluka mabe, ozwa mabe, otombwa mabe. Donc mokili. Alleluya. Men Nzambe aza capable ya kokata ba lien, ya kolongolo bisika ya poto. Aza capable ya kokata basinga wana bakangela yo. Ya kokupe ba loi établie. Kaka yo mokone mutoko yeba. Pona nini nga na avansaka te na vie. Pona nini aza frené. Pona nini libota na biso eza limité. Pona nana somba. Esika ba somba ne esika ba manipulaka yo. Alleluya. O ateka yo akabi yo. Basala onyoso balingi. Ne bango ba manipulaka. Me lelo biso to ye pa ina Nzambe. Tebete laka ya Nzambe kokokisama na bomoi na biso. Alleluya. Nani mokonzi na biso e. Betela Nzambe wana maboko. Papa tokei na Romains chapitre 9. Romains chapitre 9. Chapitre 9 verset 10 à 12. Totanga koma na Yesu. Amen. Ezalaki ndenge moko. Zongela papa. Ezalaki ndenge moko. Zongela penza totangi na kombo na Yesu. Zongela. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Tokei papa. Ezalaki ndenge moko tango Rebeka abotaki mapasa. Alleluya. Ndenge moko. Tala Rebeka azobota mapasa. Bana mibale. Kulutu nale. Alleluya. Bazana libumu nanu babimite. Nzamba zoko asire Rebeka. Alleluya. Papa tokiti. Toke. Bazalaki bana tata moko. Tata moko. Koko na biso Isaac. Koko na biso Isaac bana Isaac. Tokande liboso ete babotama ata basalaki nanu likambo moko te. Ata nanu basalaki likambo moko te na mokili oyo. Ya malamu to ya mabe. Baza nanu na kati ya libumu. Alleluya. Nzamba zoko asire bango. Alleluya. Alleluya. Tokei papa yoka. Nzambe alobaki na Rebeka. Alobi na Rebeka. Kulutu akozala mosali ya Leki. Kulutu akozala mosali ya nani? Me bana nanu babotami ke. Alleluya. Nani mokonzi? Azoyeba bana bakobotama epai ya Rebeka. Kulutu na Leki. E kulutu akozala mosali ya Leki na ye. Alleluya. Nani mokonzi na biswe? Pourquoi pas ayeba bomoi na yo mwana na Nzambe? Yo zalaki na libuma mama. Nini Nzambe apona pona yo? O ezali destin ya vie na yo eza nini? Oyo bateka na molili. Bateka na monde de ténèbres na cimetière bakotisa yo, bakanga yo na bampungu na bango, bafrena bomoi na yo. Destin na yo ezalaki nini na vie na yo? Ko déclarer ngo epai na Nzambe, pwete Nzambe bilaka na ekokisa epai na yo. Alleluya. Alleluya. Tokei papa. Alobaka bongo pona kolakisa ete ye aponaka bobele ndenge ye moko alingi. Ndenge Nzambe alingi. Alukaka bobele oyo ye moko abengi. O Nzambe abengi nde bango wana Nzambe pe aponaka. Alleluya. Soko Nzambe oponami. Soko Nzambe benga epai na Nzambe. Quel que soit bakangi yo okovulumuka. Loba na kovulumuka. Loba na kovulumuka. Alleluya. Bozo yeba kovulumuka.
Voyez bien, ouais. Donc, na tuntumuki a rien na kangamate. Alléluia. Lobanga na ko kangamate. Lobanga na ko kangamate. Lobanga na ko fungwama. Alléluia. Esika bakanga yo ofungwama. Esika bateka etwali na yo. Esika basomba yo bakenda koteka yo. Tika nzambe wana botola yo. Tika nzamba kota makambu na yo mwana na nzambe. Otekama ozonga esika ozala. Bilaka ya nzambe kokisama na bomoi na yo. Loba na nzambe ngana kokufa boye. Alléluia. Sara lingaki akufa bongo kozanga mwana na bomoi. Sanko yeba. Me Abraham ayambi mosali na nzambe. Ayambi ye na ndaku na ye. Atali te. Muto esengele na sala ebolamu. Po utambotama na bango bazangi mwana. Na sepilisa bango. Alléluia. Nani mokonzi. Lobeza la boye pona ngai. Lobeza la boye pona ngai. Lobeza la boye pona ngai. Soki ba mema mabota na ye zonga. Soki ba benga yo ndumba ba mona yo pasteur. Soki ba benga yo momeli diamba ba mona yo frère en Christ. Alléluia. Soki ba mona yo chômeur ozala muta musala. Tika nzambe apambola moko na moko. Bazana macho ya koyoka sala nini? Bazana motema kosimba sala nini? Wako salela pe sala nini? Owina ko? Tobeteli nzambe maboko pe milolo.